Yohani akausaki mai na miso po amonaki bomoi. Bible zolobake liloba na yo eza lokola mbula soki enoki ezongaka te soki epolisi mabele te soki pe epesi te semence na semeur tika mateya oyo epesa bomoi mateya oyo etransforme bomoi ya bayebanso baza kolanda yango na recommande la mouvance du Saint-Esprit na kombo na Yesu Kristo. Amen. Zambé a pambola yo. Toza ko avancer na mateya bandeko. Na bandi mateya 18h30, 19h15 na silisi. To banda ko sala effort malembe. To longa likambo etali ngonga. Alors lelo mateya ezali intense po nazo silisa oyo etali la malédiction. Toza na grand thème na biso ezali la prière qui rattrape le retard. Tozana kati ya kotala les causes ou les origines ya retard. Tokende komona première origine ya retard, c'est la malédiction et l'envoûtement. Donc le sengeli na silisa malédiction po na kende kokota na envoûtement. Na malédiction tokende komona malédiction involontaire na malédiction volontaire. Tokomaki na malédiction volontaire. Na kati ya malédiction volontaire na bandaki koloba la malédiction volontaire relative à la famille. Relative à la famille. Kuna na kendaki d'abord ko simba malédiction volontaire relative aux parents parce que ba parents baza sacré. Nde lobby na kendako talisa malédiction relative à la famille par rapport au sang qui est aussi sacré. Les parents sont sacrés et le lien des sangs sont aussi sacrés. Kuna tokendaki komona jalousie ya Caïn nde ekotisi Abel na mabele nde Nzambe aiko maudire Caïn. Kobosa na te que caractéristique principale ya retard c'est l'échec. Nde caractéristique principale ya malédiction c'est l'infériorité. Muto yaza maudit akobanda kozala kaka na se ya baninga akobanda ko avancer te. Alors Caïn na Abel baza papa moko mama moko, mais à cause ya prospérité oyo emonisama na ngambu ya Abel, Nzambe alingi pe Nzambe asepeli na ye et memi ndeko ya mobali koyina ye jusqu'à ce que ya kokoma ye. Nde tokende kotalisa ke na mabota na biso ata toza papa moko mama moko moko na moko ayana mokili na étoile na ye. Même soki étoile ya moninga ezo briller koleka yo koyina ye te. Soki oyini ye c'est une malédiction. Mais na ndenge ya musuni boye ezalaka pasi pona batu ko supporter élévation ya baninga. Ndezo mona ba mauvais témoignage ko sela moninga makambo. Alors nkende ko simba pe malédiction na ndenge pe ya famille spirituelle. Ndenge toza boye Yesu Kristo nde asangisa biso. Toza bana ya papa moko o ezali kolo Yesu Kristo asangisi biso à cause ya makila na ya sopaki na ekoloso. Donc soki yo okoseli moninga na yo likambo, soki yo oyini ndeko na yo, c'est-à-dire tu as méprisé le sang de Jésus à la croix de Golgotha, donc ekomemela yo malédiction. Nazako avancer toujours malédiction volontaire. Donc mabe mutu asali parce que na lobaki bien sans le péché il n'y a pas la malédiction. Yango Bible zolobaki
Comme l'oiseau s'envole, comme l'hirondelle s'envole, la malédiction sans cause et sans effet. Donc on ne peut parler de la malédiction qui est là où il y a le péché. Toujours le malédiction volontaire par rapport à les unions illicites par relation ya mabe oyo batu bazui na bavi na bango, les unions illicites. Nzambe asali na mokili mobali na mwasi. Nzambe nde ayeko sangisa mobali na mwasi basala ce qu'on appelle les couples. Basala les couples, babota mibali, babota basi. Nzambe nde mutu asali sexe masculin, asali pe sexe féminin. Mais batu sikoyo bazokende kosala d'autres unions oyo ezali défendues par Dieu. Nzamba pesi au sexe, mais Nzamba lobi te ke okende kosala union ou relation avec n'importe qui. C'est encadré. Alors ce qui yo bimi libanda ya encadrement wana, libanda ya limite wana établie par Dieu, nde ozokende kozwa une grande malédiction. Bonatina na yango tozotanga Lévitique 18 telema totanga lecture eza mwa mulai mais na kotanga yango nyonso tu. Lévitique chapitre 18 na bandi na verset 1er na kosuka na verset 18. L'Éternel parla à Moïse et dit: parle aux enfants d'Israël et tu leur diras: je suis l'Éternel votre Dieu. Vous ne ferez point ce qui se fait dans le pays d'Égypte où vous avez habité, et vous ne ferez point ce qui se fait dans le pays de Canaan où je vous mène. Vous ne suivrez point leurs usages. Vous pratiquerez mes ordonnances et vous observerez mes lois. Vous le suivrez. Je suis l'Éternel votre Dieu. Vous observerez mes lois et mes ordonnances. L'homme qui les mettra en pratique vivra par elles. Je suis l'Éternel. Verset 6. Nul de vous ne s'approchera de sa parente pour découvrir sa nudité. Et bandi wana. Moko te katina bino akozwa mwasi ndeko na ye. Balobi en général sa parente. Donc ata posa yango ya nzoto e Matthieu ndenge nyonso. Nzamba lobi moko te akozwa ndeko na ye lokola mwasi. Donc bato ya kintuidi utamela origine nango baza ba sataniste pe batia clan mobimba na kati na malédiction. Balobi moko te akozwa ndeko na ye lokola mwasi na ye po amona bolumbu na ye. Je suis l'Éternel. Verset 7. Tu ne découvriras point la nudité de ton père, ni la nudité de ta mère. C'est ta mère. Tu ne découvriras point sa nudité. Tu ne découvriras point la nudité de la femme de ton père. C'est la nudité de ton père. Tu ne découvriras point la nudité de ta sœur, fille de ton père ou fille de ta mère, née dans la maison ou née hors de la maison. Tu ne découvriras point la nudité de la fille de ton fils ou de la fille de ta fille, car c'est ta nudité. Tu ne découvriras point la nudité de la fille de la femme de ton père, née de ton père, c'est ta sœur. Tu ne découvriras point la nudité de la sœur de ton père, c'est la proche parente de ton père. Tu ne découvriras point la nudité de la sœur de ta mère, car c'est la proche parente de ta mère. Tu ne découvriras point la nudité du frère de ton père. Tu ne t'approcheras point de sa femme, c'est ta tante. Tu ne découvriras point la nudité de ta belle-fille, c'est la femme de ton fils. Tu ne découvriras point sa nudité. Tu ne découvriras point la nudité de la femme de ton frère, c'est la nudité de ton frère. Tu ne découvriras point la nudité d'une femme et de sa fille. Tu ne prendras point la fille de son fils, ni la fille de sa fille pour découvrir leur nudité. Ce sont tes proches parentes, c'est un crime. Tu ne prendras point la sœur de ta femme pour exciter une rivalité en découvrant sa nudité à côté de ta femme pendant sa vie. Merci.
Tozo parler na oyo etali malédiction lokola cause yaba retard batu bazanango na vie. Bandeko esengeli tambola biso toza bana na Nzambe, coutume mutetambusaka biso te, mais liloba na Nzambe nde etambusaka biso. Na origine Nzambe nde asali mobali na kombo Adam, Nzambe nde asali Eve, apesi bango ba vivre lokola couple. Adam na Eve baboti mibali, baboti basi. Kaka Nzambe wana moko a permettre que bana ya Adam ya basi na bana ya Adam ya mibali babalana basala couple. C'est Dieu lui-même. Est-ce que Zolanda pour batu ba se multiplier. Mais tant que batu ba eko se multiplier, ba famille eko koma ebele, Nzambe a eko établir ba borne. Nzambe a eko établir ba borne. Ne bisika tozotanga. Que okoki komona nudité ya mama na yote. Okoki komona nudité ya papa na yote. Okoki komona nudité ya frère na yote. Ndekona mobali to ndekona mwasi. Okoki komona nudité même ya mwana ya noko na yote to ya mwana ya tata mwasi te. Ko tozobenga inceste. Mingi na ba foyer na biso na ba crise sociale eza oyo nde bana bazovanda ensemble. Bana ya noko bazovanda na bana tata mwasi ensemble bazokendaka kosalaka ba erreur wana surtout na jeune âge wana batu nanu mayele ya bomoto ekomi penza avancé mingi te alomona abimi na cousine na ye abimi na cousin na ye mais abosani yango sans tenir compte na yango asali acte moko et acte wana azosala ezomemela ye malédiction. Donc, azotambola na vie, aza maudit. Alors qu'il ne kokuta na ba difficulté mususu, ayebite que difficulté sont nazanango à cause ya inceste. Le kola tozo parler na malédiction, tala bien na vie na yo, est-ce que tu n'es pas passé par l'inceste? Tu n'es pas passé par l'inceste. Balobi okoki kolinga te olingi na mama olingi na mwana. Mwasi na yo obaliye abotaka deja mwana moko wa mwasi. Oke sukolinga lisusu mwana na ye ya mwasi. To na kimopagano na yo mama moko azana pa mwa olingi mama olingi pe na mwana. Donc Nzambe azo défendre azo pekisa yango. Nzambe alobi ke eza crime. Balobi okoki kolinga mama leki na yo te, okoki kolinga tata mwasi na yo te. Mais soko landi penza na origine ya kintuidi. Okomona ke bazoswa mwana ya mwasi bazobalisa ye na mutu oyo aza lokola koko na ye. Même koko ya mobange. So koko ya mobange aboyi kozwa lokola mwasi yenda poni apesi ye mutu. Na ba 1992 nazalaka na deuxième CO. Alors voisine nangai c'était une fille Pananzila. Tout le temps zala ki vacances na ke pa koko na kingabwa. Na ke pa koko na kingabwa. Un jour na tourné mais pourquoi bino vacances to ke pa koko azala ki muyanzi. Yende muto expliquanga pour la première fois les kambo etali kintuit. Abisinga non biso bayanzi. Koko aza koko na biso mais entre temps azape mobali na biso. Soki alingi atanga boy akobalanga na komi mwasi na ye. Mais soki alingi te ndako zonga pesi na moto mususu. Voilà pourquoi tokendaka pa koko. Nebise c'est vrai. Na bandi ko tout mola ye. Mais to bandi église awa. Jeune sœur moko azakutana ki na ba difficulté na vie lié na nini kintuidi. Qu'est-ce qui s'est passé? Ndenge zalaka na famille ozobenga mutu koko aza moi jeune. Koko bande ko lobane kaka yoza kozalaka mwasi nanga ozalaka kintuidi nanga bon ya ebi kaka ndenge zalaka kintuidi. Koko aki Angola abandi ko komele ba lettre ya bolingo. Aso comprendre te mais koko komela kanga ba lettre. Ti koko aye avant de cette famille ke na yo kozwa mwasi nanga. Atuni nini? Ote koko ya kosoyo bokende donc ozalaka mwasi na ye. Moi la mwasi akimi ami retrouvé na babeni kuna
Akimi Petro Congo. Elle habitait quelque part dans Petro Congo. Akimi, ami retrouvé na Beni. Koko Zélia Zélia Lembi azongi Angola. Ne mwana mwasi ya kozonga. Allez. Bondo kisiko ya famille elandi est compliqué vine. Donc na ndenge ya malédiction esengeli oye bango na mutu na yo union illicite ezomema malédiction. Il faut éviter l'inceste. Voilà, c'est ça erreur oyo Ruben asala na vie na ye. Genèse 59. Yango esali que Ruben azwa retard na vie. Ndenge nzoka tolobaki caractéristique principale ya malédiction ezali infériorité. Au lieu de dominer, mais pas dominer ou pas konza yo à cause y a inceste. Genèse 49, la bandine na verset 1er. Jacob appela ses fils et dit: assemblez-vous et je vous annoncerai ce qui vous arrivera dans la suite des temps. Rassemblez-vous et écoutez, fils de Jacob. Écoutez, Israël, votre père. Ruben, toi, mon premier-né, ma force et le prémisse de ma vigueur, supérieur en dignité et supérieur en puissance, impétueux comme les eaux, tu n'auras pas la prééminence. Voilà, tu n'auras pas la supériorité. Zambe, topé Jacob abani kotalisa, ba capacité, ba talent. Oyo Ruben abota makinango. Bandeko, muto yaza sous la malédiction, il ngi kolobate ke azazoba. Te. Il ngi kolobate ke ye ayaki na mokili pa bongate. Non. Akoki kozala mayele, akozala makasi, mais malédiction ndezo rendre ye faible. Ndezo silisa nyonso ya makasi azalaki nango. Donc Jacob abandi kotalisa nano ba capacité ya Ruben, abandi kotalisa ba qualité. Nzoka soki mutu na vie azana ba capacité, azana ba qualité, eza po ememaye ko dominer. Eza po ememaye ko régner. Ba capacité, les talents, les dons, les capacités. Capacité nyonso yo zalaka nango. C'est comme un jour une sœur de l'église a singa papa et kamusaka ngai. Ce qui na mitali naza mwasi kitoko. Ce qui na mitali naza pe makambo, je suis de bon caractère. Nebi pe kovanda na mobali. Mais nakamwa keloko neza ko empêcher nga na bala. Nazo mona basi mususu mabe, baza pe na bizeleli mabe, mais baza na ndako mabala. Donc ami comparé à tali ba capacité na ye, azo sentir que te naza penza mwasi na koki na ndako libala. Mais eza ba capacité wana te nde kotisie na ndako libala. Ami kutike aza libanda. C'est comme Ruben. Balobi oleki baninga supérieur en force. Impétueux comme le vent. Mbuma ya yambo ya makasi na ngai. Mais na o etali supériorité, na o etali domination okozwa yango te. Mais eloko ni ezozangisa Ruben et domination. Verset 4. Impétueux comme les eaux, tu n'auras pas la prééminence, car tu es monté sur la couche de ton père, tu as essuyé ma couche en y montant. Jacob alobi ke oko dominer baninga na yote, oko zala supérieur te, pona nini olingi mwasi ya papa na yo. Bila bazalaki la servante de sa maman. O tanga histoire ango. Genèse 35. Tozonga na Genèse 35 pour tala bisika likambo salamaki. Verset 22. Pendant que Israël habitait cette contrée, Ruben alla coucher avec Bila, concubine de son père, et Israël l'a pris.
tozongi na Genèse 29 poto e babila azanani. Ce qui n'attendait Genèse 29 verset 29 lisusu. Et Laban donna pour servante à Rachel sa fille, Bila sa servante. Voilà. Jacob a bali Rachel, ne papa ya Rachel, na kombo ya Laban, apesi Rachel mwana musala, na kombo ya Bila. Sikoyo tangu Rachel amoni ke azobota te, nde ayebisi mobali na ye, na ndimi kopezwa mwana nanga musala oyo. Bota na ye bana, comme ça bana wana bazala bana na ngai. Nde Bila aboti bana mibale na Jacob. Bila aboti na nani? Bila aboti bana mibale. Pendant que baza na voyage, bako koma na mboka o babengi Bethel, place oyo babe izalaka Luz mais oyo komaka Bethel. Bako vanda wana bazalaki na bango baleki nzela. Na yebite eloko nini etindaki Ruben. Soki posa ya nzoto mataki ye. Est-ce que akokaki kosala ngo ailleurs te? Yango na lobaki en ce qui concerne le péché. Les soumunions se memaka séparation na Nzambe, mais les soumunions surtout ils ont la même conséquence. Les soumunions se memaka malédiction, mais il y a certaines malédictions où il faut kamika Nzambe limbisa, Nzambe limbisi malédiction peut elongwe. Supposons Ruben na lisumu na ye ndenga azalaki jeune garçon akendaki kolinga mwasi moko ya ndumba na mboka na Bethel. Balingaki batanga ta kombo mwana mwasi wana te, peut-être benga bebeta kaka histoire. Mais azangi tempérance, azangi maîtrise de soi, péché na ye etindiki ye akende kolinga mwasi ya papa na ye. Oyo papa na ye aboti na ye bana mibale. Papa peut apprendre que mwana na ye akomi kobima na mwasi wana. Papa bombi. Depuis Genèse 35. Wana kutu Joseph azana no mwana muke. Wana Rachel auti kobota Benjamin. Bambula eleke belé. Si faut ça la calcul. Ti Joseph akola. Bateka Joseph. Ti a comme premier ministre a oumela en Égypte Jacob akola. C'est que ce qui n'a zolanda histoire hoy. Et comme ça, il a plus de 30 ans. Banda jour oyo Ruben a sali mabe oyo. 10 jours papa so maudit, c'est plus de 30 ans. N'ebisa ki yo ke malédiction bandeko. Même ceux qui va prononcer il y a certains actes sur cette terre. Ceux qui ont sali yango tu es maudit. Baloba to baloba te malédiction est vendue déjà. Par exemple, obeti papa na yombata. Obeti mama, ofingi mama, ala kelo mabe te, malédiction est vendue déjà dans notre noyau. Ruben Jacob a kangi motema avant de akufa, ne azoebisa mwana na ye vérité. Omoni yo ndongo zawana, lokolo bimaka na mwasi na ngai, c'est fini pour toi. Yo oko dominer les sociétés, oko zala inférieur na bandeko na yo. Et là, on les osala que Ruben à l'inférieur, malédiction, et où tu vois bien union illicite. C'est très défendu. Tant que tu as na kalembelembe, tu as kotinda musali na Nzambe moko, bandeko na apparence c'était un garçon qui craignait Dieu. Tu as kotinda ya qui ne fonge l'église na Pointe Noire. Église pesa ko évoluer bien à début wana. Après un temps, frère a un scandale. Ata les sumo maquillé. Aïe linga maman na mwana na église o yazokamba. Donc esuka ke ami retrouvé dans la police. Batali kaka ke un frère ya église batali ke pasteur ngo pata sali mabe masa étranger ceux qui ba un okota boloko frère wana kimisi. Donc ndenge botomi ke akima akoma kota ba Gabon. Siko na yebite. Bon, qui m'a saqué dans la police, bien sûr. Ami retrouvé dans le Gabon. Na bénédiction, ton na malédiction. Et bandaki ndenge nini. Si qu'on a nga funde, maman a funde à salizo.
Donc maman salé le moyen moi c'est souvent. Et maman apprendre ngo babundi na ndako. Nde maman ke ko funda. Obundi si maman na mwana. Nzambe siko na lola avandi azotala. Pona kitoko noto pona mbongo na yo. Donc nzamba botola yo nyonso. Donc moko ya ba cause ya malédiction, evandi samina ba union illicite o ezali inceste. Nayebi ndeko moko nayebi na musulite mais nayebi histoire na ye. Bandeko abimina mwana ya papa koloto ya mwasi. Mwana papa koloto azuizemi. Famille bavandi pam ba bomi likambongo eyebani te. Ba étouffé yango. Garçon a-t-il le azali na yebi. Ba pekisi bango. Dans mwana mwasi oyo akolisi mwana. Garçon yo alandi lisusu kaka ye. Zemi ya mibale est compliqué. Bakati cousine na yana ba trompe nyos. Donc ndenge na solo baboy. Ye akima na somo wana akima musika. Me cousine na ye wana tilelo abota lisusu te. Atikala kaka na mwana moko. Donc malédiction et se manifester na mbala moko. Ye kota kima akima famille donc ami retrouvé en Afrique du Sud akinango kala nini azanga qui maîtrise de soi. Amen. Donc na côté union illicite nazo tele mamingité parce que nous sommes des chrétiens. Alors nazo kene ko simba malédiction volontaire relative à l'église. C'est que déjà que le lot maté ko zalebele pourtant ezamingité esengeli na kende vers l'envoûtement. Malédiction volontaire relative à l'église. Ma bé muto asali et memele malédiction, mais ma bé yango ezali par rapport à l'église. Na o etali église bandeko esengeli toyebaka église ezalaka sacrée. Ndenge moko na lobaki que les parents sont sacrés, le lien du sang sont sacrés et l'église est sacrée. Église azali mwasi na Yesu Kristo. Église adépendaka na mutu ya musuni boyete. Église ezalaka ya Yesu a protégeaka yango, a batelaka yango, a défendaka yango. Et il faut faire attention relation na biso bato na makambo etali église. Relation na biso bato na makambo etali église. Ebele ya bana na Nzambe na mokili ya bapagano, mokili ya bapagano c'est-à-dire les non-juifs. Bazo a difficulté na ba vie na bango parce que bazo comprendre que c'est quoi l'église. Église ezana nguya koleka même pays, koleka armée ya pays. Église loko les autres dépendre na Nzambe, ezana nguya koleka ba soda. Alors, makambo tali relation na yo na église, il faut faire attention que relation na yo na église et memela yo malédiction te. Oh, bato ebele bauti banda kuna bango, bazana ba problème, oyo bazoya epai na Nzambe, pona kozwa solution. Siko tango bakome epai na Nzambe, pona kozanga koyeba Nzambe. Baye kozwa lisusu ba problème oyo nanango akosilisa. Botango na su problème na famille, na ye pa Nzambe, Nzamba silisi. Botango na su problème na Nzambe. Na betela bino lisolo ya pasteur ya la louange, tango basaka nano awa likolo, na bureau azobetelanga lisolo. Qu'est-ce qui s'était passé? Tango église de bandaki courant kokatana, na moni groupe électrogène moko en face. Bazoteka bakomi à vendre. Tuni bato ya en face qui Nani azoteka groupe électrogène. On m'a présenté un jeune garçon. A tout dit bango clairement. Est-ce que boyebi? Ah, t'es toyebi groupe yaye. Et les gens ont témoigné. Ngape na sombi groupe. To bandi pe ko sala yango en église est compliqué. Groupe ezala ki 18 mois pan. To pesiye moko abongesa. Akimi kutuna pièce sango. Akimi na alternateur. Après un temps, frère papier abisinga que papa groupe de sombaki, c'est comme si eza ya église. Naoka ki ba rumeur que to sombaki mutunda yibaki yango ya kotekela biso. Alors ti pasteur na bango ye na présenté un groupe na lakisi acte de vente basali la kibiso. Na binga na zana nga mopaya na quartier.
naye église esali même pas 4 mois naza mopaya namonaki batiango à vendre na tuni pasteur alobi bato ndenge babangaka église te frère wana ayibi bango groupe donc chargé à logistique neti mijak na biso siko ye kuna azalaki bongo ayibi groupe ayibi synthétiseur na mixeur ateki nde pasteur na bureau alobi bato bayebaka église te abandi obetelanga lisolo ke na église na ye azalaki na bandemi moko batingami ne kaka ndeko na biso azobelela mama ye moki kende kosambela mpona ndeko na biso asupporte ake mama ye moki kokoma komi akota na chambre mwana mwasi ya poli solo donc po supporte okoma place azali donc mwana mwasi ya poli esali ye mawana pasi ke nzambe na bomoi comment mutu yo kele otika ya pola boye ko bima abimi na bureau wana pasteur asali 3 jours à jeûne sec azo sambela pona mwana mwasi yana awekeli mawa aboyi penza kolia 3 jours au bout de 3 jours nzamba ebisi ye ozo kominyokola pona nini kende kotuna ye moko ayibi makambo asala église ngai nzambe nde nasali ye bongo à cause de l'église kende kotuna ye soki a se repentir na kobikisa ye nde pasteur azongi mama ye mo abisi ye ke nzamba lobi na ngai ye mutu asali yo boye makambo etali église repens-toi nasambela pona yo obika aboyi na ye ko se repentir nzamba zoloba ke yo moko yebi makambo sala na église siko pasteur akomi na besoin ta a se repentir ayeba eloko nini ngo asalaka nzamba zoboma ye boye mwasi na pe aboyi koloba akufi na ye pe na lisolo yango nzambe pa beti lisolo yango te nzamba bika tuna likambo asala église ata soki alikaki akufa fala betela biso ta lisolo toyeba likambo asalaka akeka na lisolo na ye nde pasteur wana azobisanga na bureau ke vraiment ndenge bato bayebaka église te abia groupe yango mpe etikala donc groupe yango mpe na ndenge abikima na alternateur etikala wana evanda kaka na chambre monene na mutu mpango zongo nayebi te nga na sundola kaka na chambre wana monene mutu mpa zongo nga mpe nayebi te po je me souviens ke na kabango te na tekango te me vandaka kaka wana ewumelaka wana ti kaka ezalaka lisusu te po na kabango te na tekango mpe te mutu mosusu aleki kaka wana alokoti kaka moni kaka ke alokoti na ye donc malédiction oyo mpe ezonyokola bato mingi eza parce que yeba te c'est quoi l'église. Amen église. Na wetali malédiction mutu akoki kozwa na kati na église tobandi na première catégorie le scandale. Les scandales. Les scandales. Le scandale nazotanga Luc chapitre 17. Pour ça nangezali to sosola na o etali malédiction. Pourtant to kota na envoûtement, to zala na moi liberté moko. To bongisi déjà na Nzambe. Luc chapitre 17 verset 1er. Nakotanga je crois tina deuxième verset. Jésus dit à ses disciples, il est impossible qu'il n'arrive pas de scandale, mais malheur à celui par qui ils arrivent. Il vaudrait mieux pour lui qu'on mette à son cou une pierre de moulin et qu'on le jette dans la mer, parce que s'il scandalisait un de ses petits. Yesu azoloba boye. Eza impossible que scandale yate. Scandale ekoya kaka. Mais mawa na mutu oyo scandale ekoya na nzela na ye. Vomie kutu. Bacha eta singa na kingo. Bakangise libanga ya munene. Babwaka ye na mai. Vomie kutu azwa sort ya bongo. Qui a scandalisé moko ya bano ya mike. Le scandale c'est quoi? Le scandale c'est lorsque une personne agit de manière
à scandaliser l'église de manière à perdre une âme du Seigneur. Na lolenge ya kopengwisa mondimi moko ya nzambe. Ya kolongola na présence na nzambe. C'est ça qu'on appelle le scandale. Donc, tous en église ndenge toza boye. Na lolenge ya makambo yo sali na ebito sali nini epengwisi bato. Pour scandaliser bana na nzambe. Bana na nzambe bapengwe. Yesu azolobake mawa na mutu ya bongo oyo apengwisa ata mondimi moko. Mondimi oyo Yesu asombi na makila na ye. Mondimi oyo avandi na makambo na nzambe. Mais à cause ya caractère ya mutu moko na yebita sali nini pas à scandaliser ye. Vaut mieux kutu babwaka yo na mai bakangi yo na libanga mais o scandaliser mutu te. Mais okomona lelo na kati na église batu ba jisaka c'est comme si babi puissance na ya église te. Église basakana nango te. Église ezalaka ya nzambe. Donc ndenge to sangani boye donc toza ko dépendre na Yesu. Attention avec le scandale. Ndomoni na jika makamato na courage. Mondimi bani ko finga pasteur. Surtout ma partenaire. Prophète Enoch abeta ka lisolo yo mingi. Que ba inviter l'église mo ya sana mo paya. Abi azomo na cercueil ezotambola likolo. Nzambe. Cercueil yango bwenini. Amoni couvercle, amoni pe longa mutute. Mais nzamba lobi na ye tuna na église na nga somba ba instrument. Bien, nazomo na cercueil mais nzamba lobi na tuna na église na somba ba instrument. Balakisi ote papa tel. Ah papa eza yo. Ma mwasi n'est pas vandi kuna moyembi. Ce qui bakataka na mukuse ke papa tozo mon esprit de mort angaka tomboka te. Mais nzamba lobi loba polele. Papa olingaki mwasi moko andeur ya mwasi na yo. Nde bovandaki réunion pona kobongisa. Mais mwasi na yo azaki na kanda asepelaki bato wana mai o bavandaki pona kobongisa likambo. Nde nzamba lobi ke bato wana bakei bakoteli yo ndako nganga. Bazobeta yo munduki ozokufa lelo. Kobimate soko solo na basali na nzambe te. Lokola za na mwambongo. Faut ezalaka pe ya ba pasteur. Ba tremblaka mingi devant l'argent. Biso pe ba pasteur nde totindiki certains fidèles na ba erreur parce que nous tremblons devant l'argent. Soki mundima za na mbongo tokomi kondima ya sala n'importe quoi. Kaka na miso batu bongo ate ya longwa. Po balobi na ye ko kendete po peut babimisi polele que peut-être ele ko suye po balobi ke lingaki mwasi ya batu. Mais wana mwasi na ya vandi kota bayembi. Histoire vraie. Abimi a démarré moto. A komi na ndako. A côté to courant ezate. Alinga démarrer ce qui peut groupe ce qui peut nini ba moto bouh. Prière esili na noté. Sangoye frère na bino na kufi. Omoni liweza ba sorte belé. Batu bazana. Batu ko pesa un message, il y a même pas une heure. Pour ayeba ki puissance ya église. Et là on est sali bongo, moto wana DT à somba $3,500. Nenga démarrer ngo 3,500 $ egangi. Donc à mon 3,500 pour DT wana, ils ont 3,500 $. Yamaha DT. Je connais l'intérieur wana yesu kwa zana ngo donc awana na Kinshasa tu bi valeur à moto te. Na intérieur neto ba valeur à moto. Ce qui izoleka ato munyango te. DT. Na AG ba Yamaha wana AG na DT. Bat bazaka nonga bato ba organisme bato ba OMS bato ba nini de ce qui siko yo muto mboka osombi yango c'est que ozana succès na mboka. Le scandale, attention na relation na yo na bandimi na relation na église en général, ne scandalise pas les enfants de Dieu, ne scandalise pas même un enfant de Dieu. C'est une grande malédiction. Tala oyo azoloba Yesu. Azoloba ke vaut mieux kutu bazwa mutu ya bongo bakanga yesinga babwaka na mai mais a scandaliser te.
Donc, lorsque tu scandalises un enfant de Dieu, et que omemi perte na ye, abungi na makambo na Nzambe, Nzambe akotuna yo makila na ye. Nde bazobengango le scandale. Amen. Na domaine ya malédiction, oyo mutakoki kozwa na kati na église, tozo simba eloko mibale, la profanation. La profanation. La profanation. Tout ce qui appartient à Dieu est sacré. To bande la réalité ya oyo. Eloko nyonso ya Nzambe eza ya ko eza boule. Chair ya Nzambe eza boule. Micro ya Nzambe eza boule. Kiti ya Nzambe eza boule. Offrande ya Nzambe eza boule. Bafle ya Nzambe parce que balobiki eza ya Nzambe eza boule. Okoki kosala nango te na loyenge. Eza ya Nzambe. Tango zo vandela ngo na loyenge te. Na ndenge ya malamu. Soko sali légèreté bukani futa pour sali légèreté. Na futi sa mama moko kiti awa, elle a compris. Moi nanaye abeti muninga kiti bukani. Nabi mama. Pour luka problème na Nzambe te. Sombaka kiti. Asombi kiti azongisa bi. Nasengeli mwana mawa na Nzambe. Po kiti eza ya Nzambe. Ata muninga alobino phrase moko ya mabe. Yoza kiti ya Nzambe obeta muninga. Kiti ya Nzambe ebukana. Ndena o etali profanation, Belchastar asala erreur wana. Guerre et salami, Nzambe nda permettre que basoda ya Babylone bazala makasi koleka basoda ya Israël. Nde basoda ya Babylone bake ba piller Jérusalem. Mais bazui babloko bazui na temple, babateli yango bien bakangi yango, baye babumbi na dépôt moko na Babylone. Bazui yango wapi? Na Jérusalem, baye babumbi yango na dépôt. Babumbi yango bien. Le roi ya Babylone, roi Nebuchadnezzar, ti azala roi atikala ko simba yango te. Mais Belchastar mwana na ye, papa kufi atikeli bokonzi. Yesu ko vandi na bokonzi abengisi ba makangu na ye, abengisi batomboka ba mikonzi babandi komela. Donc vers ba pesaka masanga, ye jour wana monike vers wana masanga za goûter. Ah, boke nozwela ngai ba vers wana ya or, o ezalaka na dépôt utaka na ya Nzamba Jérusalem, ya Jérusalem wana. Allez, batabisala bake bafungoli. Mesiye ba vers wana ba calice, ou ba bande ko sala nango na ba libation, ba sacrifice na temple. Bachele masanga ameli nango pena basi ya ndumba. Bible zolo bake Musa pie koma dans le vide. Likolo ya kopo ya pamba bandeko kopo ya Nzambe. Musa pie komi mene tekel par sim. Compte pesé divisé. Roi a changé couleur agangi. Batu nyoso ba moni yango te kaka yenda moni Musa piwan. E bandaki ko concerné ye. Attention, la profanation. Ne profane pas le temple de Dieu, ko profane biloko ya Nzambe te. Zala na respect ya Nzambe, zala na respect ya biloko ya Nzambe, et ko éviter ba malédiction. Amen église. Bango moko ba juif, ceux qui azo komata et comme place ba komi Dieu. Ateki bik, asukoli maboko, akomi. Bazalaki même na respect kotanga kombo ya Elohim. Donc ce qui a zo komana ye et comme place ba komi Elohim a déposé bika sukoli maboko akomi Elohim ami polisi. Mais biso to koti na makambo na Nzambe, mais on ne respecte pas cet Elohim là. Elohim. Tous respecter ndenge sengelité. Surtout que amuna na kana yete. Amen. Na longo na profanation, naza ko avancer. Na makambo etali église, malédiction volontaire relative à l'église, il y a encore ce qu'on appelle le blasphème et le parjure. Le blasphème et le parjure. Et l'andi profanation. Natikala ko ngaide na zalaka boye, natikala ko permettre mutu moko te azwa kiti ya Nzambe, abimisango avanda libanda. Nana ngo na sina permettre. Mais ibam basala ngo na mutu makasi.
naki yanke na ye. Nani yango to sto permetta ye na église awa ke zwa kiti vana na libanda. Na 7 ans o nga na sali awa. Na yebite soki na sina vanda na kiti ya Nzambe libanda. Na yebite. Soki pe na vanda kana ngo libanda ezaki na occasion nini. Po ezalaka ndako te. Ezalaka église ya Nzambe. Le temps ovandi l'église ya Nzambe. Même ceux qui mulunge sali na kati telema kaka libanda. Mais cela va permettre yo. Ce qui va permettre yo te. Au salaire on a mutu makasi. On a problème de Nzambe. La profanation. Yango na o etali profanation. Na sengi na département ya protocole. To solola. To tia ce qu'on appelle ba poubelle. To luka moyen to tia ba poubelle. Bo mususu komona azuka bazoka na ye atie na kiti ya Nzambe. Azuka papier mouchoir na ye abwaki. Donc dimanche ce culte sili ndenge awa ezalaka omituni eloko nezalaki ya wenze to nini. Mais c'est le temple de Oyo Yesu abet. Pourquoi baso profaner temple? Yesu abeta bato à cause de la profanation. Yesu asimba fimbo paya bandi ko beta bato na église. Baso profaner temple. Donc église na Nzambe oko kwa papier mouchoir na yo na loyenge te. Yango na sengi bakambia protocole bakota na bureau to solo la soye ko senga mbongo to tia ba poubelle de sorte que mutu ye moko ye ba komi batela bazwa raison te ke bona ngana tia wapi tango melaki mai na okugumba ngotie na nini te. Moni le civisme eko banda pe na église. Biso ba congolais sombika mai na yo pa obwaki partout. Même si ka ba komi respecter la pelouse etali congolais te. On y atane kaka. Obi Nathalie papa Serge a publié qui image moko. Ndenge na chaka ba pelouse libanda aw. Sala ki kitoko bandeko. Mais ndenge batu banyata ndenge ba baby sa yango. Na regretaka mbongo na baby saka na musala ba pelouse wana. Na ba misusu ba ye ko yiba ba sapin. Donc atumoli penza alongoli yango ke nango pa na ye. Mais azo yiba wapi sapin ya Nzambe. Na chango na ndaku na ngate. Na chi ya église, baloni sapin ya église, mais mutaye ko yiba, ayibi Nzambe. Donc ayibi tina po shanganga. Mwana mosi moko na yebi papa Serge pa yebi bandeko. Akeka na zandu na grand marché ayibi la konki. Hein? Akoti si na su. Likala konki. Siko aleki na ye très bien. Akoma kota ke kuna, likala konki ebwe kolongwa. Oh, papa, ngana papa Serge to yebi. Bébé souka ndegeni bakata ye musudi. Donc libele na ye tigala awa musuni elongwa ayibaka likala konki akoko yiba tina po shanganga na ka marché ana ezalaka nyoka liboko ekanga maka na po shanganga biyiba yiba. Donc soki banganga bato sala ba démonstration bongo siko Nzambe. Le blasphème et le parjure. Ce qu'on dit qu'à blasphème, le blasphème c'est tout péché contre le Saint-Esprit. Bandeko. Yango moni Ananias na Safira bakufela. Nani yango akopesa biso ndaku na ye toteka yango tope ateka ndaku. Tozana besoin ya mbongo esala musala na Nzambe. Nana ngwa kopesa biso $5,000. Ah, papa, ngana zoteka ndaku na ngai mbongo nyonso na soya nango pona église. Ah, Nzamba pambola yo. Totelema tosambela pona papa Ananias na mama Safira. Nzambe pambola papa Ananias na mama Safira. Kutu sala grâce kaka lobi baso ba client oteka ndaku wana. Est-ce que zolanda lo sam? Bandeko yo ba éviter que c'est le Saint-Esprit qui dirige l'église. Baké bateki ndaku na bango $20,000. Tant ba moni ba makasa wana ya faire. Je parle à la manière des hommes pour comprendre kaka ndenge salamaki.
Tant ba moni ba makasa wana ya vert. Ya muto ya munene wana. Bien mbongo ngo beleko. Ton famille bango. Tokata moi 5000, to somba lupango mususu. Nzoka veut na bango, veut. Bande ko moni église. Poto mona puissance na Nzambe, to respecter église, to saloba na Nzambe. To komona puissance na Nzambe na pete. Veut ba te belé ba veut. Combien de personnes passent par enveloppe awa ye mon quoi sur enveloppe librement. Mais ti ya kopesa te, ti pe esili kaka bongo, ti eleki. Selon ya eleki. Nzoka Nzamba lakisa na Bible procédure nini yango mutu akobima na vœu na engagement. Nzoka Bible zobaki c'est un piège pour l'homme de prendre un engagement sacré à la légère. Safira na Ananias $20,000, balongoli moi 5,000. Ananias a na 15,000. Ah mutu na Nzambe 15,000 yango yo mbongo la teki elanga. Ananias elanga ngo teki ka 15,000. Ah molimo santo zo ye mona ngai. Kaka ndenge Nzamba zo mona ngai. Blasphème na parjure. Asali le somme contre molimo santo. Agirait faussement na kombo ya Nzambe. Nde nazo benga parjure. Alapina ya lokuta na kombo ya Nzambe. Na kombo na Yesu. Na teki ngo 15,000. C'est vrai? Et là, on est dit que oko samoli mo santo. Natanga phrase wana, on a benga ngo blasphème, na sangisa ngo pena parjure. Actes des Apôtres chapitre 5. Verset 3e. Pierre lui dit, Ananias, pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur au point que tu montes au Saint-Esprit et que tu aies retenu une partie du prix du champ? Ndengeni Satan a-t-il na motema na yo okosa molimo mosanto? Est-ce que Ananias amonaki molimo mosanto? Ananias amonaki molimo mosanto? Amonaki Pierre avandi, un homme pauvre. Un illettré à Tangate. À l'attaque de la l'hôtel. Pour Pierre, basé na simplicité. Ça pendant que na kimia nyonso église ngo be batonga ngo pete temple sur pendengeni. Ya bona nini molimo mo Satan atie na motema na yo okosa molimo mosanto. Combien de personnes bakosa ba pasteur? Amen église. Il y a une différence. Il y a pasteur lokola mutu. Bozo sala na copie ya mbongo. Okosi na bénéfice. Na pasteur lokola mosali na Nzambe. Azotu na yo question na likambo etali jugement ya église. Est-ce que vous comprenez la différence? Ils ont un décret mon côté. Ils ont un décret mon côté. Parce que Makambotali église, c'est le choix du Saint-Esprit, c'est l'élection. Donc pour Mouto wana babengaye pasteur babengaye musali na Nzambe, c'est l'élection, c'est le choix du Saint-Esprit. Azui apesi ndamwa mafuta ta ya muke wana po asaila ngo musala na Nzambe. Et tangu azotuna yo likambo azotuna yo na neti Nzambe ndazotuna yo. Kokosa molimo mosantu te. Dis la vérité. Dis la vérité. Lobab au solo. Ananias akwei akufi. Oh, il a blasphémé. Il a péché contre l'Esprit. Il a péché contre le Saint-Esprit. Moi, tango Bible zolo ba 3 heures plus tard, Ananias akufi 12 heures. Yo kangouya église bandeko.
Ananias a confié. Ma jeune Jean Bazoué bako kundaye sans la permission de sa famille. Quel ngouya. Il y a ce retour à Pierre. Ngouya wana ne kamusaka ngai. Akoya confié bako kundaye sans la permission de la famille. Sans permission de l'État. 3 heures plus tard, moi ça y évité. Azoye mbakaka. Kembo, pelo komuni nzambe. Bon soto yemba ye. Akotika bo maman Safira yaka. Mobali no alobaki ke botekaki ndako wana $15,000 ya solo. Papa, oui ba client bande au monde na terre. Encore basine balobaka. La bouche qui parle beaucoup ne manque pas les péchés. Koloba mingi te, je te donne un conseil dans la vie. Même na balobarake avant mutaloba abalusalolem 7 fois. Koza la capresse ya kolobate. Papa, pour ba client ba client bazoya kaka 11,000, ba client bazoya 12,000, ti client moko zoya 15,000. Papa to longoli atanda mbote. Yo na mobali na yo boyokani boko samoli mo santo. Tala bato bakunda ki mobali na yo, bango pe bazokunda yo. Bi Safira akwei. Ba jeune Jean Bazouye bake bakundiye. Safira akufeli nini? Malédiction. Akufeli nini? Blasphème. Akufeli nini? Parjure. Que votre oui soit oui, que votre non soit non. Tu ne peux pas jurer faussement na kombo na Yesu. Na tango kala kute zalaki ataba pagano. Chicha Bible na sauté. Soki ba che Bible wana sauté. Mo pagano habite na ko sauté na ngate. Andimi vérité. Mais lelo mondimi. A ko sauté na ye. Iko sala nini? Cha wana na ko sauté. Ils ont un acte symbolique, mais attention. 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 Bona lokumu ya mokili oyo. Po bato bamona yo spécial. Omona mutazo kosa. Abwe kondi ma vérité. Pour ceux qui andimi ako bako sekaye. Bandeko, omwe makambo na Nzambe. Baseka yo na makambo na Nzambe. Mais yo na Nzambe boza na problème te. Est-ce que Zolanda baseka yo bako seko a en église mais Nzambe azwi atindo na poto bako seko lisusu ndima osambwa na kokosa Nzambe te. Nguya na Nzambe eza partout, eza likolo na nyonso. Attention na blasphème, attention na parjure. Kozala ka presete na kombo na Yesu kutu ya solo penza Nzambe azomona ngai. Ozokosa ozolobaki Nzambe azomona yo. Bate mingi pena ba prophète batombaka na piège wana. Nzambe alobi te akosi yo Nzambe alobi na ngai. Yango moni ngai na ebisaka bino soki na loti na olobaki na lotaki boye nazwi discernement na moni ke uti epai na Nzambe. Soki na yoki mungongo na olobaki na yokaki mungongo na Nzambe. Soki na kosi yo po epesa nga 10,000 francs na sangisa bosali 400,000 to sali 500,000. C'est seulement $250. Et comme manga wapi? Est-ce que vie n'engage à $250? Top $1,000. Na kosa po na $1,000. Na zwa $1,000 wana na koso mbele banda na ngama desu. Po na sana ngoneni na melaka masanga te. Na linga kabasi na salaka mo pagano te ke na linga basi. Na kotaka concert te. Mais pas kosa ka pourquoi vous montez à cause de $1,000 ou à cause de $10? Est-ce que c'est Dieu qui a dit? Est-ce que c'est Dieu qui a dit? Soki Nzamba lobi te nazo pesa conseil koloba te ke Nzamba lobi kokosela Nzambe makambo te ata batuni yo vaut mieux au répondre te ke oloba ya solo Nzamba zomona. Parce que malédiction gozowana parfois kobosana que jour moko tu avais blasphémé okobosana que jour moko osala ki parjure. Yango moni ba américain
bapretaka serment la Bible. Mais biso topretaka serment la Constitution. Président américain ce qui a causé nde babenga yango parjure, infraction ya munene. Oyo Bill Clinton atombaka nango parjure. Tala siko vie chrétienne na yo. Makambo etali l'église bandeko na rassemblé ka 3 catégories wana. Le scandale, la profanation, le blasphème et le parjure. Et si kani ni malédiction kota ki na vie na yo. Na makambo etali bandeko parjure, peut-être lobby avant na kota na envoûtement. Nakozonga muke na oetali vœu. Nazo senga na membre nyonso ya église. Oyo azana ba engagement na Nzambe. Consciemment ayebi. Oyo abongisa te. Kota na bureau à pasteur to solo la totala. Qu'est-ce qu'il faut faire pour réparer? Pour certains, réparation zalika rapesa. Futa. Pour certains, opesa plus une pénalité. Ubakisi na moi quelque chose. Bona ba mesusu tokolongola bango na fe wana. Est-ce que Zolanda? Parce que Bible pèse mécanisme wana. Bible zolo baboué. Ce qui moi si alibala asali veut sans atuna permission mobali na ye. Te na kosombela église synthétiseur. Tanga kena ndako aso mbongo. Mobala tu nini? Ote mbongo na kosombela nzambe synthétiseur. Ce qui mobali aboyi. Bible zolo bake moi si oyo akobima na vœu Zamba ko considérer vœu anate pour mobali na ye aboyi. Mwana asali vœu kandenge basote ya boye mwana yo kiposa abia te ngana zo sombela Nzambe guitare. Tanga komi na ndako asengi papa mbongo papa lobite na kopesa te mwana ko bima na vœu wana. Omoni quand est-ce qu'on change le vœu? Maintenant, oyo etikali, c'est l'appréciation de l'homme de Dieu. C'est l'appréciation de l'homme de Dieu. Saoul andi mwana na ye Jonathan akufa à cause ya vœu. Mais peuple basangani tozo lingolé na vœu. Est-ce que vous comprenez? Saoul a lobi poto gagner guerre lelo muta kolia te. Tozo kende guerre biso ba soda nyonso na jeune. N'habite ce que Jonathan yokaki. Tango bazo kende guerre, basoda nyonso guerre ya bwe basoda balia. Jonathan amoni miel na zamba. Na nzete na ya simbaki atomboli miel. Alie azui makasi. Ake yemo kwa bundi na basoda Philistin a gagné guerre. Tango bazongi afi Jonathan elombe Jonathan pesi biso victoire. Ti na ebite nana ngwali yaki fiko nana ngwali yaki nana baby si jeune bobe nana baby si ve Jonathan ote papa ngana liaki miel tolobaki ja akolia sa nini akufa di bobo maye kata yekingo Saoul andimi Jonathan kufa. Attention le vœu omoni bandeko na biso ba yuda wana bayibaki Nzambe. Saoul andimi héritier à trône Jonathan akufa pas bébé si jeune. Mais combien de bandits bébé sera jeune? Je m'en fous. Vœu, engagement. Tango balingi ba boma Jonathan, peuple bakangi non akufa te. Vœu kutu yo salisa ki biso. C'était un vœu irréfléchi. Batu baso kende ko bundezo senga kutu makasi na nzoto. Yo bwe batu balia. Ceux qui kutu ndenge ya liaki, ceux qui nzamba tombokaka. Mais tu as eu victoire. Malgré y allié, Nzamba pesi biso victoire na nzela na ye. C'est que Nzamba aboyi andemi ve na yo anate. Ndenge zaboye te akufa te. So peuple, l'assemblée de moni certains dossiers. Ata ceux qui naza pasteur. Ceux qui balobi nanga likambo wana moni ke eza makasi to lekeli ngate, mais eza makasi. J'associe un autre pasteur. Tokoma 2, tokoma 3. Potoko kisa assemblée. Tant que kisi assemblée, c'est l'église qui décide. O toko kanga, partout ko kende na mokili.
Et c'est l'église qui a décidé. Il faut faire attention. L'assemblée a un pouvoir. L'assemblée. Amen, église. Les scandales, les blasphèmes, les parjures, la profanation. Obebisa ki nzambe sikani. Mususu yozo senga okota na bureau toyoka yo toluka lolenge yako bongisa. Mususu yozo senga fukama place ozali wana tolela mawana nzambe. Fukama tokiti à genoux. Yokela ngama wanzambe nanga salanga na zangi mayele yonde kimelo nanga solo yokela ngama wanzambe yawe yokanga ina kolela yokanga ina kolela nasali masumu liboso na yo yokanga ina kolela yokanga ina kolela nakimela wapi nzambe na lola yokanga ina kolela yawe yokanga ina kolela ezosimba nzambe pusana liboso na nzambe mateya oyo eye mpona yo ntango bazosunga biso na loyembo ozoyemba ozosopa motema na yo opportunité epesameli yo le scandale, la profanation, les parjures. Alléluia, Alléluia, Bwana na Nzambe. Alléluia, Alléluia, Kolo Yesu. Alléluia, Alléluia, Bwana na Nzambe. Alléluia, Alléluia, oh Alléluia, Kolo Yesu. Alléluia, Alléluia, Bwana na Nzambe. Alléluia, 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 Kolo Yesu. Alléluia, Alléluia, Bwana na Nzambe. Alléluia, Alléluia. Yesu mawana yo, Kolo Yesu. Mawana yo, mawana yo, Bwana na Nzambe. Mawana yo, mawana yo, mawana yo, Kolo Yesu. Mawana yo, mawana yo, Bwana na Nzambe. Mawana yo, yosengi mawana yo, mawana yo, Kolo Yesu. Mawana yo, mawana yo, Bwana na Nzambe. Mawana yo, mawana Yesu. Mawana yo, Kolo Yesu. Mawana yo, mawana yo, Bwana na Nzambe. Mawana yo, yosengi mawana yo, mawana yo, Kolo Yesu. Mawana yo, mawana yo, Bwana na Nzambe. Mawana yo, tobeleli yo Jésus. Mawana yo, Kolo Yesu. Mawana yo, mawana yo, Bwana na Nzambe. Mawana yo, mawana yo, masumu nasalaki Kolo libisanga, Kolo libisanga. Kolo na masumu nasalaki Kolo libisanga, Kolo libisanga. Oh Kolo Yesu ibayilangei molilitanga Yesu masumu nanga semigupa lelo na misengeli yawe Kolo libisanga. Oh Kolo Yesu ibayilangei molilitanga
kaka masumu nanga semikuma lelo kamisenje yawe kolo limbisaka sobeleli yokolo Yesu ipai nangei molili kaka Yesu masumu nanga semikuma lelo kamisenje yawe kolo limbisaka kolo nako inaki kolo limbisaka na profanation na salaki kolo limbisaka sobeli yokolo Yesu molili kaka Yesu masumu nanga semikuma Jésus lelo namisejeli yawe kolo limbisaka sobeli yokolo Yesu ipai nangei molili kaka Yesu masumu nanga semikuma lelo namisejeli yawe kolo limbisaka yawe nzambe nanga bandako sambela bandako lela mawana nzambe lokolo na bombo ina yo bandako sambela bandako lela mawana nzambe kufana nazali mwana na yonso motema nanga ekotalela seyo mpona mabe nyonso nasalelaki yo awose nalingi nakoma kuna na mboka na yo nakoyebana kolela naye nakotalela kaka yo yawe nzambe nanga kolo Yesu naleli mpe nalebi Yesu nanga yaka kofanda nazali mwana na yo solo yawe nzambe nanga naleli mpe nalebi Yesu yaka kofanda Yesu nanga nazali mwana na yo sobeleli yo yawe nzambe nanga naleli mpe nalebi koloma ya biso ezaninga yaka kofanda nanga Yesu nazali mwana na yo solo elama wana nzambe likola bombo na yo nzambe atangela yo mabe te nawe etali profanation nawe etali même inceste to union illicite nawe etali scandale yoka elama wana nzambe nawe etali blasphème to parjure sambela Alléluia nasepeli kosalela yombo bikisi yawe naesemona lipe si obimbana nasepeli kosalela yombo bikisi Yesu mama naesemona lipe si olibala oikolo Yesu kamata motema nanga nyonso mpona yo Yesu na mayaya atelaka ngai na male oikolo Yesu zona yo kamata motema nanga nyonso mpona yo Yesu mama ye atelaka ngai na
motokele okalikolo unatokoye mase na elonga tikae motokele okalikolo unatokoye mase na elonga awikolo Yesu sanayo na matamote mananga nyoso ponayo batelanga ngai na mabe na kolunayo kolo Yesu sanayo na matamote mananga nyoso ponayo batelanga ngai na mabe na kolunayo. Suka matanga matamote mananga nyoso ponayo batelanga ngai na mabe na ngolunayo. Bien-aimé Yoka, la prière qui rattrape les retards. Ce qui ont lundi matin a bien au Sambeli par rapport à matin à wano koti na mozindo zamba ya nolio retungwe. Na lingito travailler par rapport à ndenge totei. Avant même to solo anayo. Oza conscient, oza na ba vœu, oza na ba engagement belé, on a nos respectateurs. Soit 2000, soit 3000, soit 4000, soit 5000. Kaka ndongo fukamiana. Tozonge pa ina zambe. Yebisa Nzambe ayoka yo mawa. Yebisa Nzambe alongola malédiction. Yebisa Nzambe alongola consec, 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 alongola